Biden azalaki lobi na milulu mya kokanisa mibu nkama wuto bobomi ya bayindo koleka 300 mpe botumbi biloko bya bango na mindele na Tulsa na Oklahoma. Alobi ezali mpo likambo lyango lilobama mpe lindimama. Biden azali president ya yambo ya kokanisa yango. Ba Congolais bayike batambolaki mpe basalaki milulu liboso lya Institut français na Bukavu mpo na kotelemela maloba ma bowangani bobomami na rdc na Paul Kagame. Societe civile esengi botiami na mosala ya rapport mapping oyo mokonzi ya Rwanda alobi etonda lokuta. Basambeli ba Vital Kamerhe na bafundami basusu babimaki na bango libanda nsima na bazuzi koboya bosenga ya Daniel Shangalume ya kozwa bazuzi basusu na bosambeli ya bozongeli mpo na bopengwisi misolo mya botongi mpo na mikolo nkama ya president Tshisekedi. Bazuzi bakoti Kinzonzi mpe bakopesa ekateli le 15 juin. Auditorat militaire esilisi enquete likolo lya general John Numbi mpo na liwa lya babundi bya makoki ma bomoto Floribert Chebeya na Fidèle Bazana. Auditorat eyoki banzeneneke mpe ekosenga bosambisami ya John Numbi mikolo mikoya.